TV Caprice, des fois, tu es dans la Syrie, quoi. C'est donc à Sika, ma soleil à la côte. Les gars, tout le monde, ma soleil à la côte, vous abonnez. Free TV Caprice, dans la Syrie. Et donc à ma casse, Fifi la douceur, dans la Syrie, Bundes, ma soleil à la côte. Clarisse de Lausanne, Mamie Kies de Lausanne. Solange Diva Plus, dans la Syrie. On a des quatre, s'abonner. Ah, sans rival, hein? Babi, sans rival, Moutaleki Azate. Ana Zurich, toi, on a studio sans rival, y'a Gérison. A ça, la nuance. Et là, on a une image, pas les élotés. Hein? Ma photo, y'a qualité, auto lingakana. Et puis, à ceux qui en a été, pour le filmage, n'a pas ma anniversaire, ma mariage, n'a pas ma documentaire, mon nuance, n'a pas de souvenir. Babi, ben, y'a qu'à sans rival. A ça, la clip. Dans ce rival, c'est plus ça, bisou. Il y a des photos de moi. Il y a Babi toujours arrivé. Il y a un numéro 1. Il y a 100 frontières. Partout, dans l'eau, en Belgique, dans Londres, partout. Il y a un arrivé. Donc, on se fait ça. Bonjour, bonsoir. Je suis déconné sur la radio. Je suis TV Caprice. Je suis là pour vous dire que je suis ngai wabino molobeli fifi la dessert na katabundes ndenge kana lubaka bandeko uyaka kuleka sokima ya kulubezali uyaka katola musa conscience ya bato to batisa implice po ete esala du so bien makasi epai wapi ya yambona kota na sije na ena ngole lopote to solola na pesi mboto na baiba so balanda kabiso na sengi merci na bandeko banso bozali ko s'abonner bo continuer ko s'abonner massivement na Free TV Caprice et pas wapi la douceur à Zawana. A kobet la bino masolo oyo et salaka et lengi et salaka kitoko po et ngai na bino tozwa maele. Bande kotope simbote na baeban so babenga kabiso tolobi bongo na emoko boss de boss. Gérison photo Caprice na kata Switzerland na pesi yombote bele et tope simbote tolobi boutique Maxima na kata Zurich. Bilamba kitoko sans oublier. Paul Tidulu le sénateur topé sur ba mbote belé na kata LDA balobi ba mbote na Carlos Caballo mbote na Bina Filé et Amanda la fille qui dérange tobo saniote baleki bisoka kana kindumba toko balancer bango et soit et ça passe bon yangwana balobi nené landu na pesio bambote bele na yo beta le solo le lope na yeto solo la na bande konanga ka ndenge bomesane zalaka soki ya kolobeza linga la douce na yaka koloba surtout na likambo tali ba mama na lingaka to la musa conscience to zongi save ma ki bomoto na biso et sa le rage na ba internet ba lobeli pe na ba tebele biso pe trotika te to lobi to lobela surtout na yaka mingi na bino ba fana kwiti le loto za na kati ya retour aux écritures bozongi na makomi bafana kwiti bino bolobaka bolobaka bolobi ebele mais lelo tolingi tolobela likambo etali ntina na libala po tomoni libala ya nani oyo mondeko na biso ya mwasi Axa Olangi mwana ya mama Olangi molimo epema na kimia ya bapara na ye elobami ebele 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 bamabrui ebimi ebele babakelele ebimi ebele bamisusu bazali kotikala na qu'est-ce que c'est. C'est vrai, bah, c'est faux, mais to moni biso moko bato balingaka ba preuve à la puis ba fana kwiti. Bo moni ndeko na biso moko ya mwasi na Afrique du Sud a sali video ya mobali oyo Axa Olangi abali na mwasi na ye na mwana na ye to moni bilili na internet ba o ba moni te to kolekisa bino pe bilili wana eleka bo mona pe ba image wana e bongo totala sikoyo li solo obino bo pesa bino moko ba point de vue na bino bo sala pe bino moko ba analyse na bino eloko ba bengi libala poto kota na mozindo bandeko ngai la douce na lobaka mingi libala oyo ba bengi libala ya solo bandeko eza pasi hein po bato ebele bazokoka ko definir eloko ba bengi libala te tokokota vraiment na mozindo poto lobela nyonso na bandeko oyo balobaki ke oui libala ezalaka soko vandi na mutu 6 mois une année, 10 mois, ata babali yoto soko vani na moto officiellement, eli inko lobake, okomi mwa sinaye. Mais na retour aux écritures, na kotel sanabino ya bandeko, apôtre Paul azolo bana livre ya Romain, ce qui est à César, est à César. Ce qui est à Dieu, eza ya Dieu. Loi ya César, eza li babtu o ya mokile. Mokile zo bele la bino bo kende devant mairie, bo kende kobalana.
Si vous avez boya, kokende na mairie parce que otosi ba konza mokilité. Jésus-Christ yé moko kuta lobaki bo futa mpaku. Aibse ba pote ba apostolo na bo futa impo parce que ezali loi ya César. Beno bozoko boya tango mokili a lobi ke boye ba lété lobi boya po boya ko balana na enregistré bino na mairie na pesa bino livré ya libala. Yo boyi kokene na mairie yo lobi ke lokola to vandinga na muto 10 ans, 5 ans, une année to boti bana 10 to boti bana misa tout moi na moko donc na komi moi si na ye officiellement c'est faux et archi faux ndeko oza komi kosa ndeko moi si na oye bisayo après bolinga kabo memaka mabala na ba mairie tant ozo mema libala na ona mairie na l'état ndeko oza considéré mabala ya lelo bato bazo ba ko définir eloko ba bengi libala te aucun na famille bosuki kaka na dot soki na présentation ba kotisyon na ndako obandi ko bota okeiti ba koya ko bala yo après 5 après 10 ans elem susu pe ba bali yote tang mobale wana ko bala yo ta ko kabwana yo akoko bala mwasi mususu yo komi ko ya ko bimanga mwasi na ya liboso ngai vema mutu na lingaka e banda bo mwana me ozobosa na ke a honora yote a mema yo na leta te. Eza vraiment important bande kobo comprendre mariage civil otobenga ka civil okena mairie soki ba memi yo kuna toza ko considérer tata famille yebio atabo kenda ki n'église ba bali yo he ndeko ozo bénéficier ne loko moko te o ba bengi libala ozane loko moko te yango la douce azo talisa na bande ko to comprendre loko vume bazo ko benga libala bande ko libala ya lelo ezo sala mapona portable mobala sombeli mwasi mwa de portable ba iPhone misatu mine ba tablette mobali mwasa monike oui mobali ofema abongi na ngai mobala sombeli mwasi peut-être lem susu kabelu eh okenda kota mwa mobali zomona ke kope soki aminanga oyo asombelanga bakabelu akabelanga mbonga bakabelu omoni ke wi mobali oyo abongi nanga ale mwasi okeyi oke komitika na libala okuti mobali na mwa 4 chaises kaka ya pembe ya jardin ya plastiki tellement okenda komoni ke wi mobali ove mazana mbongo oke komikotisa bozomi koti sabande kobasi na ba mabala oyo mobali lang mususu aza prete ya kobala yo mobali nana kokite nana zwibo zwite po bala yome asombele oka haipada pamba yo wana so lango komi pete pete oke komiti komoni ke ye mobala malunga bande kotolo bela likambo oya libala oyo ya aksa olange nande ko mobali na biso na funde ko na biso mobali esali pasi mingi nde ko mobali na kombo ya Kevin bande ko pasi na mitema bande ko mingi ba sali pe be emission to moni pe be internet ba lobeli ezali ke kino ba tukaka ba li ko combat bino bo saka buzo ko se la diable makambo boti ko ko se la diable makambo mukolo vema diable ko sali sa reunion ko yebi sa nzambe nzambe yebi sa batu na yo basi ba lekisi nyo se koma kaka nga nazo combattre bango nazo combattre bango tango bosambela kaka biso oyo yo tolobaka to kangi satana to bwaki bisika biloko bikauka to tumbie to bengani ye satana ngwa zalane makasi po satana longwa ka lisusu azongi susu ye lisuko combattre biso lobi tango to kende to bundi lisusu ka to badiko combattre ka lisusu satana to sosola ko bandeko to sosola bandeko na ngai parce que libala oyo biso nyonso tozo mona ndenge salami bato ebele balobi balobi mingi me bandeko eza na verse oyo totangaka mingi na biblia na basali na nzambe bateyaka oyo ezomema bato na confusion botanga bible verse oyo babebi na hébreu 13 verse chapitre 13 verse 4 verset oyo ezolobela ke le mariage soit honoré à tous. Verso oyo ezotia bato na confusion makasi. Muta kotika la célibataire azate. Donc verset oyo telmeloba ke le mariage soit honoré à tous. Soko kutane na mpese, okutane na mpuku, okutane na nambua, nantaba, bala na yo kaka. Exigence ça est sous na mabala te parce que balobi le mariage soit honoré à tous. Donc jarnyo sur moi so kokutana na ye, jarnyo sur mobalo kokutana na ye tellement basi pe mibali, soit fait à libala na verset oyo.
Donc, bango nyo so bazo kendo komi pesa. Me bozo obosa na ke. Na nini na Jérémie 16, 14, et pardon, 1 et 4. Ozui 1 Corinthiens 7, kobandana 1, 2, 8, 9, 28, 38. Ozui acte des apôtres 21, 8 na 9. Ozui lissous 1 Corinthiens 9, 5. Vous oubliez que là aussi Dieu avait donné le don, le célibat. Nzamba pesaka batu don ya célibat. Il y a des gens dans ce monde, surtout na ba serviteur de Dieu na zo lobela. Basa la nzambe lokola ba aksa olangi. Soit fait ya libala. Ozo bosa na ki appelle le don de célibat. Tam sou nzamba pona yo na ki célibat. Okini ko sala ka confusion. Olingo kendo tsa des autres na couple ya bato. Pona nini? Pona nini ko kendo tsa des autres na couple ya bato. Bande ko balobi bute bandele banda ki libala wana ti na lelo ba yo ko koma makamunyo so salami nde ko mwasi wana azala ki wapi po aya ko empêcher libala oyo. Po alobela libala oyo e ko sala mate. Bande ko boyebi mibali Mibali baza be skro bondo. Mibali ba mi tema ma be. Le cœur de l'homme est traître. Mo tema ya moutweza ma be. E koki ko sale ma ke. Mo bali atiki yo nandaku. Ake ko sala mo bulu. A uti pe ko bima na mwasi mususu. A zongi pa ye na yo pe nandaku. Nde ko mwasi o yebite. Ake ko sala kumo kope degra me yoza na kata ndaku. Degre ya likambu mama. Oyebi toza inosanti pe okangami po keyi po kufi pe. Likola mibali. Mibali ba alo lenge. Botika kolobela ndeko ya mwasi oyo na Afrique di Sidike. Azala ki wapi po ayako bima alo bate. Mobala akosi ye. Tang mobala akosi yake yake kosaba ka makambo o yake kosala e monani siko en public ndeko mwasa osala nini eh ata bino moko bino moko kanisi ke mutu ayebi mobala nanga ndenga bimi bwazo kenda zo kendo kobala soko zande ko mwasi okotika otika te otika te ndeko mobala kutu na pesa bino na example moko nazala na ser na ngali solo ona obeta bandeko esalama na kata mboka Angola nazala na ser na ngai ove mana baki ser motema na linga ser wana makasi wana toza bana miketo okola mobali na ye azalaki mu San Salvador ndeko na biso wana ya ser na ngana zoba ya mwasi azalaki mutu ya makela soki pe damba bo espikende balobaka bazombo mazalaki muta makela soki pe muta damba ndeko na nga wana esiko esalamaki nini mobali wana mu San Salvador telma balaka ser wana famille zaka kolinga te kobundisa na kobundisa mobali wana telma famille boyaka mwasa balaka ya makela wana suki ya mutadamba ser na ngai balukela ki ye mwaye nyoso akene na mbanza konga kendo kobala mwasi ya mu San Salvador mobali wana tika ser na nga na ndaku akenda kobala na mbanza Kongo bandeko eyaka koyeba na après combien de mois o kutu ya axo langue ça va de l'autre za na media ba nini yo ba internet ba tablette ba Instagram ba Facebook e komi na vitesse ya makambo so likambo eleki okoyoko yeba ngo ka mbala moko me oya sero na obetela bino lisolo e salama ka mobali akenda na mbanza Kongo abala to mona ngo tango mobali abali kuna ti après soki 6 mois après e moi sa uti na mbanza Kongo ayo kolanda na kata Luanda nde yaki ko mwa sa ndako yaki ko yeba ke mobali na ye voyage asalaka na mbanza Kongo akenda ko bala ezana ngo esala makebele soko kena baluba baluba kutu basala ngo kutuluba kutu pire okele msu na babikolo msusu esala makapire omona vema mwaso tikali iyolela na kata ndako yebie loko te mobali vema kenda na kostima bali kuna ba yambie eza oya liboso te ya akso langi poto a lobake mwana mwaso ya zalaki wapi po abima ya koloba bino nyo sobo komika kabazo kombatre libala bazo kombatre libala bafana kwiti Eske ba kombata ka libala ngo ka bongo. Balobi mai ninga na pamba te mai so ninga ni babwa ki libanga. Eh? Soki bazo lobela na media batu oto zo sa musala ya internet. Bo kanza te makamnyo so to ya ko loba ke za ka fo. Te
Tu as quand koloba makamu susu ezaka vema ya solo. To yeve ma tozi be information na source. To epe ko beta ngoli solo poto la musabatu conscience. Poto talisa na baeke mai e komeli ndeko lobi nango e komela o li susu te. Pauvre femme oyo na mwana na katukuna za na epe sud-africaine. A yebe lo kote soka za na ba relation ya ba congolaise te ou bien soki ya ba congolais o ba koki ko memela e sangwango e ke zoye tanti kino ko yeba ngo. Mais Dieu merci, nzambaza malamu omonika ko sala likambo oyo zo sala za mabe et que zonge la yo kaka nzamba ko sala ka de façon que muto balobaka ndeka ko fia loba vérité et umelaka vérité yaka na ngone escalier me koma ka lokute yaka na sincère ndeko mwazi ya mobali oya ki ko bala mwana ya mamolang aksa tokoki ko loba te ke akso langa yeba kite ngana ko loba ngo pona nga na loba ke za faux ayebaki parce que relation amoureuse na bango na mwana mobali oyo ezwi tant pendant tout ce temps wana na ba rencontre na bango mobali oyo abota na mwasi soki mwana mwasi wana yebaki te wana tokoyi konzima aksolangi me aksolangi ayebaki na ye akamufle vérité akanisaki ke ekoki kobima te ye selon ye akanisaki ke batu bakoyi koyeba ango te eza ango ka lisolo moko ke na ekokai kosalama ebombama soit disant abali docteur docteur bomoni vérité toza bana na nzambe bato baosambela nzambe na bosolo ayebi eloko oyo asali aza na conscience ayebi ke nzela o nazo kende eza ma B. Na kokama pona aksolang aza une servante de Dieu, une servante de Dieu. Aya muto asale la kanzamba te ya kayemba kayebi même na ba parents na bango ebela ba vrai Joe na Congo. Okiko landaka kuna na Afrique du Sud yo kanchi koko kundola bor moko ezanga kombo kuna oya ko bimisa ena nakini po bat nyoso ba mona yo moni suka nango. Ndoka na kata kini kaka, soko luka kina yoka moko oyoyo bazanga na bango bakombo, ozwiye olinga ko za la lesi. Okoko luka mutu oyo deja, oyo batuba yebite, po abime la kote msu na Afrique di sidi, okantike ba kinoa, ba kinoa, ba kinoa bazanga ba recherche, oko sa kinoa ten, kinoa na makambu ya via batu, azalaka na vitesi. Kinoa na recherche akendo zwaka ba information na source abimiseli yango pe onzimate ke o information o vema e wutu wapi na bomba kili kambo eme na kamwendenge bimi nge sanga pasi na moni ba video ya ndeko mwasi lolenga zo lela ndenga zo loba ke mobalo tika ki na ndaku pendant tout ce temps ya ba nino ba préparation ya mariage bozo bengana bozo solola ayeba kite ke okay, ko bala ale bino ba fana kwiti boye na ba commentaire ke eh batu balingi li bala ngote satana satana wapi Botika satana vanda kape tranquille bo pesa ka satana makasi bozo pese pouvoir po tangu nyo so bolingi kombwa satana boko priye mukie kombwa nzambe mukie na munoko kombwa satana ebele libale se loko basakana kana ngote le mariage il faut chercher un bon partenaire luka motu oyo na vi na yo boko kende na eliboso muto na vi na yo koya ko bakisela yo implice botonga mire ya pitinini pyramide eh luka motu oyo na vi oyo yebi kengana ye azata ngonyoso wana pona ngana pasi pe na bisengo le mariage d'aujourd'hui mariage libala ya lelo ezana respecté lelo eloko to bengi definition libala tozoko kalabiso ko expliquer yango te muto nyoso aza pressé na kobala lokola vitesse ya nini makambo ezo kende soki ndenge nini mabala ngo yango tozomona ezo suka na potopoto mabala mususu batu bafana kwiti ka ba félicitations na tala ki mariage yango ya aksolang na tali ba commentaire ba félicitations ebele po ni toza ba hypocrite pe boyeko Ba chrétien pourquoi vous akaba vegle boye? Boye kana ba commentaire que Dieu vous bénisse, que tes mariages soient loués et ngavema na sepeli, nzamba pambola oh boni ko bandeko.
tozonga er moko bato to sala makamu na sentimenté mabala nyoso tote ba ya ko swa ba souhaitera que Dieu vous bénisse. Eza mabala mususu bo mona na bino vemake oyo vema libala oyo eza na ngoka na tai fitire ezate me boke ka nzamba pambola bino bokende liboso o bolobela ngo na soni me bozo mona bien que libala ngo esa mate po mabala ya lelo e koma basi batu bakoma kopesa mibale mbongo babala bango. Mibali mingi omona aza pretite ya kobala. Me azana mwasi telma azana susi abala. Esi atuli ubye neti si akokokali susu te. Ako pesa mbongo babala. Nga unaza oka nsezaka na basho babota bota bota me. Ndoka na neti lokuwa ba aksa olangi. Nano botite. Ozano kwa jen fi. Oko yiko luka mobali na yoyo mokote. Oko yiko zwatana yote. Ce n'est pas trop tard dans le mariage. Tangwa nzambe zalaka. Tangwa nzambe zalaka. Soki tangwa nzambe koki okobala. O matoki tokobala. Soko balite vous lisez la Bible. Paradis zaliti. Hein? Ozeli na libala na watana lola. Nzamba zolo bela Jérémy. Na pesi yodon ya seliba. Hein? Boutanga livre Jérémy 16, 1 et 4. Jérémie l'avait l'apôtre Paul. Jésus-Christ na lobango mbala mingi babala kite est-ce qu'ils n'ont pas vu bazwa ki vi moko et resté. Ils n'ont pas vu erre na vi na bango. Baza ki pe erre, ba mona ki pe bisengwa mokili, ba sepela ki pe. Mais babala kite po muto bala ko bozo bali kaka eh ndo kozane singo. Ndo zwinyo swa mokili. Ak solangi ba mariage a modèle abo lobi bo vanda na frère ango. Ba malédiction bandi ko landa bino. Hein? Vieza moulayi. Ozo wela kobala soko yeba ki te. Ah, gloire à Dieu, hein? Mais soko yeba ki. Oza servante de Dieu. Eke futa yo. Kole la ya mwana mwasi wana babi ma ya misu yande ko mwasi. Mwasi soka zota nsama ya misu. Nzamba yo kake. Nzamba yo kaka. Nzamba yo kaka ndeko na biso aksa olangi. Oza mosali na nzambe ya solo lobo yeba te. Na repete li susu loba oyeba te. Me soki oyeba ki. Ke mobali wana zana mwasi na ye. Po oyeba ki ndenge ozo kendele. O force te ako seme trouble na kata kuple wana. Ah, nzambe obino bobonde laka. Nzambe obobonde laka. Ako zongi sela yo. Ako zongi sela yo yebele. Yebele. C'est encore le temps, soko yebi, pour un mariage, pour un gars, soko yeba, qui dit qu'il fallait pas qu'on nous dépense. Mariage est belé, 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 beau. Et belé, et il y a public qui a battu belé, rosa, bah, dégâts. Mariage est à la bicamba motema. Soko yeba, qui que mon balou azana est déjà boui. Il fallait aussi le remoukata simple. Il fallait simplifier mariage na yo. Falo lukano bedlo komoka be extraordinaire te bokoma ko bala lokola bo prouver bato nga na bale bo prouver bato nga vraiment na zui mo bale donc bolingi ko sa babilo komoko très trop trop coûte en tant que chrétienne à sala ke lo pe ya bongote ba chrétien ba ba ko simplifier le mariage c'est biblique. Et ça, biblique, en tant que chrétienne, qu'on nous a tous à l'église, l'eau, moko, y'a mon nene, ou la qui s'amokili. Parce que tout est vanité de vanité. Baba, là, on a mon thème. Soko zui mo bali oyo vema ke oyo ya yon zamba pesi yo. Ata boke na eglise, boke na meri, bo simplifiye mwe loka muke ba temwe ba nini. Lole ke beta maboko. Bible lobi oye kangami na se e kangami na likolo. Eh? Pour un niko lukati, aucun de colata babilo, au moko ya minene, minene, mbongo boko yiko krabe la barofele, mbongo boko yiko sale la bamaka moussous, après bo benga kama bonza église, bo luka kabadim, bo luka ko seme. Nga ya yebi na kat église ya mamo langi, eza yiki ko pekisa ba bijou. Bazaka ko pekisa batu babilo, ko moussous ya mokili, bazwa ba bijou, batu bagenda ko tika, mena monika na kati ya mide ya libala na yo, et la teli ba maramunye sotu na ebite bijou, tika yisusu interdite, ba fami, ba tika yisusu ya ko kangamate, bo bimisa bimisa bandini. To zonge pa ito kende pa iba fana kwiti, se bo landi iswa yeglizi ya komba, bo yebi bien, bo yebi bien eglizi ya komba, bo mashara ba mote, ba fana kwiti. Nga benga bino bafana kwiti bino vema oboza amen amen eh amen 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 bozonga bien na retour aux écritures
Botanga Bible mingi. Ah, en tout cas, merci na chouchou na la soulamite na piso bambote belé pa yo zwami. Balobi ange de la presse bambote na ye belé. Bambote na bande koni sou bolinga fifi la douceur na kata bundes. Na ya kaka pou na sale la bino moussala. Na ya kaka pou tolo bato ye biseki bango ba leki biso na kindumba. Kindumba pe ma bako tso sato ke na bango ma lembe. Voilà ndenge za la kaka. Merci na bino yo sou bolinga angay. Merci Nadi José Lusala na kata Paris balobi mwana poto atongo. Merci balobi Medi Matoko na kata vous pertale kwa feze. So lingi souki a bien dengue la douce à sala kaluka Medi Matoko na kata vous pertale. Petite sœur de Kati Yayo Yangwana et Frasie de Disbou. Et merci na ba maman nous soutou ya Bundes Boulinga Fifi la douceur na zawana ponabino. Tobe taka ma solo ya libala ne dans l'oubaka. Libale loko basakane la kangote. Libale za kanzela moko to koti po obima. Libala soki so koti okoti. Soko koti okeina libala bandeko sala choix ya malamu po epesa yo esengo. Mabala ya lelo eza nango na frente. Mabala ya lelo tozoko bala po na beauté, tozoko bala po na mbongo. Donc batu baliye bakali sou définition ya libala te. Bon luka bo zonga kati na makomi bo comprendre pour le lobo bala vraiment ba virginité ya basse koma passé et koma passé okutana mo seka po obala oyoka basse nyo ceci ba leka moi ça komi ko luka li bala lokola na torche no bali pa zo luka moi ça mbongo kaka boye yango tra mabala ngwe zo simate omuna bo sali li bala moko bo dépenser belé après 2 ou 3 jours li bala ané koufi inana après li bala ané koufi parce que batou ba yé baté kilo pe valeur ya li bala so bozo comprendre valeur ya li bala bozo la précité verset oyo ya hébreu na zongeli bino 13:4 ezo baby sabato mais bobo sana katang botanga ka versango balobi le mariage soit honoré à tous les lits conjugales ez à la censure mais tant que totanga ngo tolobaka mariage soit honoré lit conjugal wana batu bazonga ngo batanga ngo te muto mona bali le lolo bia kene kobo muto abala 2 ans 3 ans okendo sala nae fornication pardon adultère comment vous prouvez ça. Bande ko bolanda biso na bozungu na makomi ngana yo koloba ya mingi pona mariage ya Aksa Olang ezali soni vraiment na biso ba congolais parce que bongo eza ko maltraiter eza ba kolatsa mabe ya ba congolais na ba mboka mususu na ba pays étrangers ba congolais o baza na sud afrique lobi na ngoso ki mwasi wana motema mabe ba haine ya mutu elati ye comme na lobaka le cœur de l'homme est mauvais. A manifester ba jalousie moko bo envers ba congolais yo muto sali likambo o kozala na yo innocent bande ko no ba congolais msusu na Afrique du Sud ba banda ko futa na mabe na yo bande ko tozonga ba tutwe ba kotambola libala eponye koloté tango bali muto azala congolais azala sud-africain azala tuki guinéen azala tuki colonie l'amour n'a pas de frontières muto oyo lingi l'essentiel bozala na ebien ndenge bozoko kumba melana bino elengi ya libala yango wana libala ezate po ata angolais bali congolais bazape kolomo kote soki pe nigeria bali soki ghanaien bazape kolomo kote. Mais tant que batu mi balé ba yokane ba lingi ba sangisa union na bango. Pourquoi pas? Et vous ça ma très bien. Bo yokane bo balani na bino, bo lobate que parce que azana est sud-africain, yango wana nde fa kuta na ba blessure, bongo ya bolingo. Nde konanga so ba sali yango pa nde konayo. Ceux qui congolais sali yango pa ya angolais, bo sepela. Ceux qui muluba sali yango pa ya mungala, bo sepela. Na ko bala mungala po ya za muluba. Trop sepela nangote po eza malamu te azala za sud-africain azala soke ze kolonini asi ba balanaki ata ba balanaki te me bazalaki ndako moko ba vandi na ye soki amoni ke zo simba ta lingaki lisusu te alobi na ye ke non nga na yo esili mama na lingi te tozo yokana te bokabwani na mutu alamiable wana ke osala vi na ye yo po tikali po ke osala vi na ye me ya boye. Otiki mutu na ba blessé mutu ayebite yoke oke ko bala amoni na ba photo apebino boya ko loba nana ngamona na kite po empêcher li bala ngo
Ndeko, okoza na nakati bo mobala bimia ki osale yo ma yo yebi na yo te. Oroya oye bango pele msu inana pre. Ebele bazana mabala. Mibali babota libanda ba yebi kutu te. Ayoko mwana mwana na kimukolo mwana o mwana mbali na yo abota na 20, akoma na 25. Akoma na 5. Po mibali ba mi te mama be. Mi te mama be makambo ba sala ka bandeko mibali. Okozwa idete. Don bandeko basi na oka mwa titangbo zolo banandeko wana mwa sike no. Azala ki wapi. Ifala yako bima te. En plus, bon, on cause à battre que hasard docteur, hasard docteur, docteur ou y a wapi. Bon, moni suko moi, moi, sonan denga bimi si vérité, bimi si vérité point par point. Suko bon, ngo baya ko trouver le suko wana moi, moi, sonan lobi eza lokuta. Bon, lingande wana, ko sonan likambozo bomba ma. Suko tango vérité ya kaka. Bon, moni ango. Boya ko bima lisu ba fana kuiti bolo bate. Moi, moi, sonan kosi. Wana eza ba vérité te, wana eza lokuta. Kevin alanda ki aksa na mariage ya Paul Tudil na kata Luanda. Esika ba inda osa la connaissance. Ya kosi batu ke oto sa ki connaissance ngana ye ta ona kenda na Afrique du Sud. Aksa, zonga sima, zwa Bible tanga li susu si te ple. Soko yebi li kambu. Pona mwana mwasu wana, mwana mwabali wana kezale la ki bongo. Luka nzambe na yo. O biso to loba ba kretien zamba la kisaka biso makambo. Ndenge to loba ka ba vizyon ya bato. Na ebi te ya yeye mokwa mi mone la ki vizyon te. Ebelepe ya bandimi na kat eglizi wana ya komba. Ata moko ta mone la ki aksa vizyon ke no. Libalo yo zo kendeza libala malamu te. Obie mobali o ya zabo yebwe. Mutu moka mona ki te. Soke za eki ka ya bandimi. Mbele si ba moni, sutu ba fana kwiti. Mbele si ba moni la ki bino kala. To moni libalo ya yote. Nzamba la kisi. To boyi. Nzamba zong si bo. Me ya bango moko batu. Kuna bango moko batali kolo ba konzi. E mona na rana ba vizyon te. E za raka se salami. Ya oyoyo mususu ya ya na ya mwasi. Na maike kalambay. E mona na rana vizyon te ke simba te. Kaya bandimi mte mwona naka. Kelibalo yeke simba teme. Bango moko bazana kati na mozindo na liloba. E mwona naka teke o libalo eza ya yote. Ti bavandi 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 na maike kalambaye. Ti maike kalambaye ya yoko boya yena ndenga balaka penyen. Malgepe simba nangote. Me atikaka ye. Me ye mwoto na nzambe bango pe. Wana kutu baparan bazana na vi. Vision mo e mwona nate. Lilo soki nini yo soki na baloba ngo tunde nini eko ebimate nini kenzamba lakisa bango rien yango na bafana kwiti titan bokenda na beglise bososolaka o emission retour aux écritures nga na yebisaka mingi na bato to zonga kana biblia soki to zongi na kati na makomi to comprendre eloko nini oyo vraiment lilo balanzambe elobela biso mais tellement to linga ko zonga na makomi te to mema makana kwiti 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 allez voilà pendenge to zobunga ka ndenge oze 4 4 lobaka peuple perdu par manque de connaissance ko zanga ko yebande ezokumba biso toujours na rumba. Merci na bande gonyo so bolinga fifi la dessert de bundese enisa la dessert alelo pona ndeko na biso aksa olangi ya ngwana tolingai to solola nande ko mobali wa bali Kevin bomona ki mariage mais oyo bande ko balobaki ke mobali wana aza mobali ya bato wana eza kotia trouble na couple ya bato c'est une servante de Dieu azonga akanisa ya bosolo vema po ete tolobaka kanda na nzambe fimbo na nzambe ezalaka mabe makasi mievo mutu ya yebi parole te asala lisumu nzamba konsidalimbisaka me yo yebi liloba soko tengami fimbo ya nzambe eza mabe makasi. Soko yebi parole de Dieu otengami fimbo nzambe za la makasi. Mievo mutu a yebi tendenge na lobi parce que Jésus Christ alobaki na yepo na bata masumu. Na yepo na bino bata malamu teme po na bata masumu kokango la pe kobiki sabino. Mutu a yebi na ye makomite tanga zo sala mabe eza kandenge mususu ke yo yebi biblia okeko sala likambo moko a kanda na nzambe tango ikebeta yo ndeko na biso. Oko sosola. Esengo oyo Bible lobi ezabi sengo amokili. Mievo zwa kimia na nzambe. Zalane esengo na bonzambe poske. Un jour
nzamba kopesa yo oyo ya yo presse na vie eza na ngote o nyo sa mokili tolobaka tout est vanité de vanité. Merci na bino so bolinga fifi la douceur émission na biso ya lelo to suki na biso awa to singi merci na ba o nyo so balinga rangai na pesi bino mbote partout bozwami je suis sali coucou na tante nanga na États-Unis balobi Berta na kata Philadelphie tante Berta ya yo ba mbote belé to pesi bambote lisusu na Neklet na kata Charlotte na États-Unis ya yo bambote yango wana Amanda la fille qui dérange bambote na yo ebele e bambote lisusu tolobi na Nenel Lando na kata Genève ya yo bambote yango wana Matete na kata Zurich to pesi yo mbote e mbote na makopine aussi moninga na nga na mosala balobi Brigitte Maya na kata Colonne ya yo bambote yango yo. Et merci na bino nyoso bandeko bo s'abonner ebele massivement na Free TV Caprice bo tadete bo like ba vidéo s'il vous plaît ça la biso bien bo tsaka moi ba commentaire o to singi na bino ka yangwana et voilà que le bon Dieu vous bénisse tous to kutani mbala sima na émission mususu bye bye.